Aye, mama oyo ayebi kovanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola, balobi to sabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki orate etali yo ona yokaki te, ona monaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine. Osiliki? Eske likamba kosiliki eza wana? Nalinga koseka mingi po nazala na kanda te. Balbi chaîne eka moko. La Reine Nzinga TV. Vedi la Reine Nzinga TV. Eye na makambu ya sikate me eye na makambu ya bien. Yo s'abonner kaka po isalanga ba bien. Nyoso bolukaka eza na katimini. Ongala lingala ngai be émission politique. Ongala lingala nga bagagi ya bien. Ongala lingala nga film na batente ezali. Ongala lingala nga ba sans tabou. Ongala lingala nga ba animation culturelle ezali. Taka nga mona sa présente. Nazala kanagu ya mangusta. Yo baksela nga lisu mwasi mbinga. Esala nga ba bien. Balobi ya ye moko la patron na la Reine Nzinga. La Reine Nzinga TV nde makambo. Coucou, bambote na biso pa ebozali, eza bongo wabino la Reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora, mwasi alonga bitumba. Bon, ya liboso pona kobanda émission nanga, nazo pesa pena mbote na papa na biso Filomo Pepe, bambote pa yozali papa na mama na biso Paulina, sœur Paulina, pesa iba mbote ya mingi na bana na biso nzambe bemaza na bino couple mo kitoko onga la Reine Nzinga na sepela na mo makasi na pesa beba mbote. Après nazo senga liso na bato bokoti lelo oyo yebi ko koti na chaîne la Reine Nzinga sika soki nano s'abonner te s'abonner ko s'abonner za malamu mingi poko rater ba émission la Reine Nzinga te nyoso o la Reine Nzinga kotia o banotala ngo poni nyo s'abonner. Et souka ka pena ko s'abonner te soki o s'abonner o komona sous cloche de notification fina yango soko fini yango banozanga pena ba émission la Reine Nzinga te la Reine Nzinga soki atie émission anta oza wapi ata oza na cuisine oza wapi okoyoka kaka ngonga moko ekolela yo nga soki oyoki yango seke la Reine Nzinga ye po te la Reine Nzinga yaka pamba te soki la Reine Nzinga ye seke bema likambu ezali. Nazo pesa isusu mbote mingi na ba fidèle nyonso la Reine Nzinga TV bozala kaka fidèle na TV na bino ndeka na ebisa bino ndeka na ebisa bino makambo ya sika eye makambo ya sika eye bozomona kala mingi te kala te journaliste Dora talaka mwana mungala mwasi mbinga talaka bangala baokuna tabu ezalaka te bon boyoka ye eske akoloba nini kala mingi te bokoyoka Dora na kati ya la Reine Nzinga TV. Bon, boza déjà ya kosepela yango na bozanga te bo s'abonner ezalaki mingi surprise o la Reine Nzinga na yesa bino ke bo s'abonner na ko s'abonner wana bokomona Dora wow na moni bima ke bozo sa elango ba abonner ezo mata kaka yango na pe Dora aye azala nzela ndeka baka makolo eza na nzela bozo mone kala mingi te. Bon lelo siko la Reine Nzinga aye vema liboso na biso na ye mingi pona pesa bena conseil pa baninga na nga basi nga mingi nazara penza kote ya basi nazara kote na bango mingi na linga vraiment ke biso ne toza basi to tika la kaka na ki basi na biso boto mi pesa ka valeur pour moi c'est soko za na valeur te donc ezala vraiment kitoko te yango la Reine Nzinga te la vraiment likambo oyo ya basi na terre mingi baninga na nga basi to yeba vraiment kotambola to za vraiment malamu to za tango toke esika okoti pene esika omoni peke mutu nyonso azopesa yo pe respect mutu nyonso azopesa yo valeur yango na pe la Reine Nzinga tango nyonso beta kaka sete pa ba mama tala kaka biso ba mama toza to bomba ba zemi 9 mwana libumu na biso to boti yango na eze loko moko nzamba tia ezaka makamu sa nzambe ndenge to bomba ba na kati ya libumu pa bana bazalaka ezaka pe mai na kati me bana bazo nager na kati ya libumu suka mama
obimisi mwana mpona kobimisa mutu ya mwana ezala ntango nyonso pasi me nzambe apesaka biso ntango nyonso makasi wana ya basi mpo te tokoka nini kobota yango mpe tobotaka malamu. En tout cas félicitation na bamama nyonso ya mokili. Tozala kaka biso basi tozala kaka biso yango wana sikoyo lelo la reine Nzinga eloko ayeli naye mpena na conseil mingi te naye mpena na conseil mema ya mingi te eza nango mpena mwa mokuse naye kaka mpona sola na baninga na nga bamama bamama eloko moko omoni ntango tozalaki da 2020 makambo ya corona oyo ndenge eyaki makasi epesaki mutu nyonso afandaki na ndako bafete ezalaki lisusu te mpo na ngai namonaki kutu ndenge ezalaki nango bien ezalaki nango bien kote mosusu ezalaki bien kote mosusu mpe ezalaki bien te pourkui nalobi ke ezalaki bien mpo namonaki ke bamama babuki bango ndenge bakolo ebukani bango bamama nyonso bakomaki bamama ya ndako bakomaki kolia na ndako komela na ndako nyonso banakosala ngo kaka na ndako moye babetiza bamama emonana libanda ezalaki isu te mama na kati ya ndako akomela nde molangi na ye ya whisky basi oyo bamelaka ba whisky ameli yango pasisi molangi na ndako moye moto amona betize wana ekozala te. Sikoyo eloko nini akokama o mulie vencedor amemeli bino mulie vencedor sikoyo eloko ekamusi ye bafeti tozokende pena bafeti malamu mama tozoke bafeti oke pena feti ovandi mpe ndenge ezala kaka baserve babiloko nyonso soki omelaka vin mai whisky yoka mpe moto koyeba nyonso omelaka batiaka yango tomona yango bien na bafeti batandaka pena bamesa na bango batie biloko ya komela po ete bainvite bazala mpenza desi te ntango oke feti ozwi kado opesi oyebi mpena kendakendaki feti naliaki mpe namelaki eza vraiment esengo mingi eza nde mabe bato bakendaka bafeti ya baninga oyo naliaka na feti te oyo namelaka na bafeti te wi eza nango mabe te eza malamu mais eske yo kobalisa te yo moto oloba maloba wana oliaka na bafeti te omelaka na bafeti te po ete nayebi nanga bato oyo te bato nayebi bango te bato balambe biloko wana nayebi te soki bandoki bazali na kati nayebi te wi eza nango mabe te oliaka nango na feti te sikoyo jour yo kobalisa eske kozala ndenge nini ntango kobalisa sikoyo bato wana nyonso so baye na feti na yo balie te sikoyo mpona yo sikoyo koloba nini yo moto oliaka na bafeti te yo moto omelaka na bafeti te toboyi te bamosusu bazalaka soki alati na ye meme soire na ye mpe papa alati veste ake na fete aomonaki mpona lia na mela ebele na mosusu mwa libumu ekobima ekopesa mpena kitoko te na lamba oyo ngai nalati mpe na soire oyo nalati yango mona eza na bato mingi sikoyo basalaka bongo ke azwi ta mosusu ndenge koloba alie na ye kaka ta mikate moko azwi ka mokate na ye moko ya mikate moko alie azwi ta mosusu mwa salade na ye ya moke kaka be mwa loso donc alie ya moke kaka elakisi mpenaki okendaki na feti oliaki eza malamu mingi mais eza na mosusu oke na feti pena ya bato okolia te bazotuna onaki ezoyo biloko ta mosusu ozoyoka soni moto akoyela yo mpe ta mosusu pire yo pena mpe ndeko na yo aye yaya natelo biloko mpona mwa ndeko ozoyoka soni te nga naliaka na bafeti te namelaka mpe na bafeti te eza malamu te karatere wana mpena totika yango soki oliaka na bafeti te kokende na yo te zwa invitation kokende na yo mpe feti te vanda na yo luka ke invitation bapesi yo otie mbongo na kati okamati otindi yango epai ya bato yango obi oyo moko ozeli ke fete sila oke kotikila bango ekozala kuta esengo mingi ke oke feti ya bato ovandi omelami ozomona bato nyonso bandoki yo oliaka na feti te yo boye te eza mpena kitoko te yango molie vencedor azobeta sete mpena kote wana likambo ya kolia na bafeti te eza kaka bamama te eza na bapapa oyo nde nalobi nango mpona tous les deux côté entre bamama na bapapa tosala likambo oyo te mais eza mpena malamu mingi te biso mo mpe toza bato tozobota antango toboti na yo te bandeko na yo mpe wana bazobota lobi oyo bakosala bafeti wana eske bato so balie te okomona yango ndeni yo moko mpena ovandi oyotala mpenaki bato baboyi na bango kolia bi ozwi kaka likama matanga moko na ndako na yo sikoyo servi bato baboyi kolia ekozala sikoyo ndenge nini yango na kotana na beti mpe sete na bato balobaka bongo bosalaka bongo te omoni toza boye tovanda na biso lia na bandoki tovanda na biso na bandoki tovanda na biso tolia mpe na bango tonyonso na bango toyebaka na biso te bato kaka oyo babatelaka biso eza nango kaka nzambe yango na eloko nyonso ntango oke esika ya fete akolia sambela zwa mpena sai na yo kitisa bondela nzambe na yo lia
Après tant kaka yo ozolia ozomela koluka te ke sani oyo ozolela otiki yango yo kuna oke toilette be yo kuna oke na piste ko bina oyebi kaka na tiki biloko na nga ntango nakoya na kozonga na kolia yango non. La reine Nzinga azofungola biso miso kote wana botala bavideo natieli bino ndenge nini mokili eza akobeba soki oke feti koluka te kotika sali na yo wana kotika kopo na yo te wana ke ofungoli masanga na yo otiki wana antango tezalaki ya kokangama otiki wana keba bengisa masanga na yo pa yo vandi eye soko melaka mai na yo mela yango tina suka soko silisi oke na piste oke kobina lia biloko na yo soko moni ke kolia siko te obina nanu kele nanu kobina po feti biloko ezaka nango etandama wana po bayebi ke bamosusu bayaka retard bato bayaka 0 heure 1 heure 2 heures bazalaka na bango yango moni batiaka na biloko eza wana oyo aza na nzala akolia na ye bato mosusu na piste bamosusu bazolia yango na fokende piste sisa kolia biloko na yo lia po toza na confiance ya bato te na mokili oyo toza na biso na confiance ya motu te bandeko na nga oyo nazoteya bino eza pena vrai ezosalama toza na biso soso na confiance ya bato te lia soki osisi kolia oke na piste oke kobina soki olingi okende toilette osisi kolia te meme masuba soki ekangi yo makasi keye na toilette ntango oya kolia su biloko wana te komela su mai wana te komela su vin wana te mpo mokili oyo eza ya kobeba siko conseil ni bonga ngela ngela penza ba fidèle na la reine Nzinga baninga na basi ba mama eloko onga ngela meme bino conseil onga la reine Nzinga na memeli bino eza ba mama nga totika koyokisa ba papa soni omi ba papa tango bake na fête ba omela bango ba whisky ba omela na bango ba vin ba nini ata papa alangwe ba bike mobali muta langwe esa na eloko te mobali ana melaki mingi esa na eloko te melaki mingi oui ebeta bango masolo mais mwasi wana amelaki mingi mwasi wana alangwaki mwasi wana boye esalaka soni ba mama oke fete na papa oke yo moko so omelaka muscador be omelaka panache be omelaka no ata mwa bière melata kopo no moko melata mibale soko yebi mpe kolangwa na misato komela misato melaka mibale soko yebi kolangwa na moko mela ya ndambu yo moka oyeba kaka ndenge okosaila po exemple bamama miso ake fete mpena omona mpena azomela azwi vin azwi alekisa te na saki na mona pena mama moko na otanga kombo na yete po na yebi yete na fete mo na province ozomona pena ke ozotala pena musika moninga mwasi azwi whisky alekisi na saki ayebisi bana ye botambola tambola bamesa bobombaka ba whisky ser yango abima pena na milangi 5 namoni me moyen afunda ye eza te mpo moto nyonso ake feti bakamera mpe tui ezotala nayebi ke bakamera wana emonaki ye bon kolo feti mpe toyebi te soki aremakaki yango nayebi te la reine Nzinga amona ye kaka me afunda ye na ye te bon wana eza vi ya moto soki omoni moto azwi biloko na ye atie wana tika ye eza vi na ye ye moko un jour soki azotala bavideo bafeti akoya komona kaka ke nasalaki buzoba buzoba bwe na ozongela kosu te ezala malamu botiaka bakamera partout biso bato tozobalisa biso bato tozosala bamariage totiaka mpena bakamera tous les 4 coins na bapembeni botika yango kaka wana motu oyo balotambusa bakamera ye azotambusa me bakamera na botia tous les 4 coins po toyebaka mpenza bato oyo bazosala soni na bafeti baninga na bamama vraiment na bapapa mpe koyiba eza malamu te oke feti mela tika soki oza pire bato feti wana pene eza normal même la reine Nzinga soki aza pire bato wana baza penake wana penake elie la reine ake na feti soki feti esili tomema mwa mikate okangi mwa bolinyo okangi tosala bongo mpo mwa mpe koka omela nzela wana eza bato na yo mais oyo ezalaka ke oyibi eza mabe malamu okende osenga oye na feti senga na yo whisky ezali vin ezali mai ezali bakopesa yo po eke feti eza eloko moko ya esengo pourtant tosalaka bafeti tolingaka ke biloko nyonso esila tosepelapela ke biloko esila ke biloko etikala ezalaka malamu te biloko mpa komela mpe soki esili ezalaka mpe bien otali ke biloko ya komela esili esalaka mpe sengo ke ozotala biloko evandi wana tala ebele bakazie donc ekomi sikoyo ya koluka bato nana komema na ye kazie oyo nana komema na ye esalaka mpe pasi yango na moto oke na feti mela mais
totikila bapapa balangwaka biso bamama tolangwaka te mpo toya basi. Eske conseil nini tokopesa bapapa na biso? Tokopesa bango conseil moko te, tika bapapa balangwa bango bamesana bango deja toyebi bango, bapapa nyonso te na bapapa nyonso te mpo ekomake la reine alobeli bapapa balangwaka. Non, eza bapapa soki alangwe na eza normal amelaki whisky na ye mpo ntango omeli alcool esalaka mwa vertige, meme biso bamama tomeli mwa moke oyoka vertige. Yango na bamama na ngai totika kosala vena soni, totika kokotisa bana na biso ke ozwi mwana okotisi ye na kati ya kimoyibi, oyebisi ye tambola na bamesa tu soki omoni whisky bomba na se wana. Mama okenda na bafeti deja na chasse na yo ya monene, oyebi kaka soki fete lingo sila babilangi wana ezala likolo okongola yango ozwi. Eza vraiment kitoko te, tosunga bandeko na biso bazosala vena bafeti ntango oke na feti na ye mpe ezala mpe propre, ntango mpe te tozotala mpe baimage omona mpe ke bato na ngai bayaki barespecte mpenza feti na ngai esalaka mpe takase. Yango baninga na ngai basi yango kaka molie Vencedora ayeka mpona soala bino vraiment totika kosala soni, totika kosala soni bamama. Toza basi moko ya lokumu, kozala mwasi ezala bien, kozala mwasi na mokili ezala tokos vena. Na bona kokota na badetail bato bakomaka basi bakomi mibali na boyi, mais eloko na isa bino kozala mwasi eza bien, kozala mpe mobali eza bien na ndenge nango, me mwasi aza pena nzambe asala ye na ndenge moko yoke toyebi nde tokoki koloba te vena. Yango bamama totika kosala soni, totika kosala soni. Yango na bandeko na ngai nazalaki nango kaka mpona koyebisa bino conseil vraiment oyo molie Vencedora amemanaki bino vraiment yango wana ndeka nalobaki tozozela vraiment journaliste Dora na maboko ya kofongwama kala mingi te bomona ye mwasi mbinga. Ok, mpona lelo bandeko na ngai vraiment tosuki bongo na komba papa pe ya mwana pe Elimo Santo. Merci.